Mbote na bino bande kwezanga mama Henri Kilumbu Shembo. Na pesi mino babizu bo kota kota bo mi abone. Na Henri Kilumbu Shembo TV. Na pesi na babone na nanyo su babizu bambote na bino. Ope na mba koti te bako ya sika. Soye le bienveni. Boya kuna chene ya mama Henri Kilumbu Shembo ayambi bino. Awa bo mwoni bino moko se toche elubu li boso ba ke tozane elubu. Tozo la kselo kon moko. Na la tsa ki deja na elubu na gamoko bo nenga kosoko la soso. Nenga kosopo la soso. Ata soso apetate ya makas nenga kosopo la mwoma ya moto. Ava akolamba pote. Bako la kanaba kisi batuba wama batonga. Soko osali ango suente tanga akolamba. Osoko la mwoma ya moto tipo ba sanite ane ebima. Ba infeksyon ane ebima. Toli ya kande sanite. Awa sikwe kompe na tura nyama. Lolenge nini avant. Niamoyo pe outeka na congélateur to za nyama ngombe. Niamoyo. Eza pe a kutumba to kutumba ngo. Me avant to tumba ngo na kolaksa ndenge na kosala pote bazei wana na mai ya liboso ya zei, zei wana ebima e kufanda peka ka 5 minutes kozwa tebu e mama na ngai ko kata bo etele ki na nga mwaso zo ke libala sika. Ozuka ko sokola ngi bana ko sokola ka mbang mbang ko sokoli ozu oche na moto etokio ko kalinga no. Landa lolenge biso ande ko la minute ozo sala. Tang na chama na sokola ngona na mai ya malili na sokola mo kitoko sokola ko fanya sango 10 minutes na kati ya mai ya moto. Soko za na keto, tepo mwenye ya moto ndenge na zoche. Mwenye mwa ndenge salite kwa mwende mwola kipe ya soso wala ndake epizodi nanga soso. Kota. Afana lamba ngo pinza mama. Nako lamba ngo direct boete. Na kata ngo. Na soko na maema ya madile kino toka na nzungu tetete. Tulie la kango na salite. Yango pe oyo, nyama. Po yango pe na kutumba, yango saba tekniki. Bomoni tala tala mai ndenge bozo ma tante zo chaka mai bala moko bozo ma ndenge na bisozo bebaka mai na pompe bi maka propre kitoko me soki soko to che mai bomoni ndenge makalo kwa neti makila to ba eza ba salito ana itikalaka na kacha ngo mikemi nte ko na kutumba ngo ndenge na tiki yango mwa minene tanga ko tika ngo boi 10 minutes fa na 10 minutes na mai tabo mai ya salite ba ya mwa sibo ta pesa salite to milaka o nyama ngombe na tokomi na kota ngudu te. Tala maya. Nyama ngombe topesa ka nyama ngombe to biva. Topesa ka ngombe respect to biza ka popo botani. Na sokola ki ango bie uta ki pe mundela teke biso kitoko me. Biso to zaka soto sumi nyama to sumi mamoto kati na nzungu. To sokoli ango bongo te ba ya mwasi. Monde komi ko change ba model pe development pe izo ya na mboka. Ko polemike te. Yo landa ndenge moninga zo sala. Yo po meka. Tala bota sa itenge bi kaka na bota na 2 minutes nga na bino na ah bota o ala ndake episode nga so pe sa kapeka ndengo yo mama na kola mamu sikoti na zo tika mo 10 minutes na mayo yo e continue ko bimso sanite ba tonge tout pe makina kati ba infection yo so ti e fani 10 minutes le ngol ba sanite la bota na mayo bota bloko to na makabande bota la ya mwasi ya boyo ko tena chine mama ari tomi abone hein o ko polemike nini o ko ineni Pope sa kepe mate, osombe la kele ambato, poko la kabana na ete. Hi? Ezane tozo la kisana, tozo ba ndekwa basi, ba kongolese ta ba, ba tu nyoso, ba ekolo musu basi pa keli boso. Biso tozo ka anasima, ka mutase loko, polemi kotonga. E ete nenga sa ki kune misho na ye, yaka nde komeka, tika munoko. Pona nda kuno sala kango bo ete, musu nga kofinga kabaninga, kukeno kotonga kabaninga, e wana zaka salite, wana saka meyo lamba ka modelo ote. Olie sakanda kuno salite po finga balinga msu salite olie sakabaninga no bana na yo salite tala bota makile bota ndenge nyame bimisi salite memu no kokene ko finga yo mutu aliboso kota tala somba nyama po tolia ka nyama mikoso banda kuna biso tolia ka basoso mikonyoso banda kuna biso landa modelo tala tala ata papa atande kwa monde na basi nsuwa kwa kitoko bana suko lia nyama te poto pote tolia ngo tolamba kango bien bosala kango boy soko zana keto te eloko babengi keto yangoyo zwa ta ba mai tia na moto na babula etoka vola ba poi misa o oh, ezali salite na zei eloko nyoso zaka na zei mai ba mai wana ya moto bimisi yango ok boko takota bomi abone o eza episode 1 episode 2 na kola sabino nde na kuchango ba spice ba gu pene na kokotisa ngo na fure na kola sabino tina nde na kosa teknika kusuka na nyama oyo Eza wa modela sika mama ya sika. Tawa tumusuba ebe ya mwabi. Ah! Eza ya kala. Memususu wa komona mwako baki eza modela sika.
ok bambote na bino to pesi mbote mbote na bino baya mwasi baya mobali eza wa bino mama arrête Kilumbu Shembo TV kuna pesa nzu mususu eza sala emission mususu awa peto koti siko na nyama bokota bomi abone tang toko sisa kosama kamonyo siko kota na fure toko isa bino baguni nito selaki boko mwona nige kwa mana final nango ok see you bye bino moko botala salite ok bo sala kabwe baya mwasi bo finga kabatina yu tibite bo sala kabwe bye.